Totala naino na mozindo nzoto ya mwasi. Tokolobela na tina na nzoto ya basi. Mingi nzoto ya basi na nzoto ya bomwasi. Makambo mingi elobamaka na tina na bokoli ya minama ya nzoto ya bomwasi. Tala oyo osengeli koyeba pona nzoto na kati mpe libanda. Nzoto ya basi ezali nini? Nzoto ya basi na yo liloba malamu pona makambo oyo okoki komona na pete. Esalemi na nkuja, bibebo ya se na ya likolo, clitoris, oyo ezali mpe madusu ya libanda ya urètre mpe ya nzoto ya bomwasi. Urètre na yo ezali lidusu esika osubaka, na nsima ya lidusu ya nzoto ya bomwasi. Bato babenga nzoto ya bomwasi eloko oyo ezalaka nzoto ya basi. Nzoto ya bomwasi ezalaka na kati ya nzoto na yo mpe nzela oyo ekomema na uterus. Nzela ya bomwasi na yo ezali mingi 7.5-12.5 cm pe ebendanaka. Bobele lidusu ya nzoto ya mwasi nde emonanaka na libanda. Na nsima ya lidusu ya nzoto ya bomwasi ezali lidusu ya nsima. Na kati ya nzoto na yo ozali na binama ya lolenge ya amonde. Ebengami ebombeli likei oyo ezalaka na bamaki ya mike. Na kotala malamu, mbala moko na sanza liaki ebimaka na moko ya ba ebombeli likei pe ekitaka na ba trompe kokende uterus. Uterus ezali na monama ya motuya oyo ezali na makoki ya koya monene pona koleisa mpe kobatela mwana. Sanza inso, tango ozali na zemi te, uterus na yo ebimisaka makila na yango na service mpe na nzela ya nzoto ya bomwasi. Yango nde tobengaka makila ya sanza. Pe ezali nyonso oyo esengeli koyeba na tina ya vulve mpe nzoto ya bomwasi libanda na kati.